Bana Kin, bana Poto, serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino Basoso Pembe. Ola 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 ola, osiliki likambo osika yango wana. Mingi mingi banouvelle na nga, makambo na nga, makambo baninga misusu ya baartiste. Congo Makambo TV. Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo ya bien. Ya ba musiciens Congo Makambo. Si tu es biso ba information, ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV. Bolanda ba actualité tout bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV. Rumela. Congo Makambo. La chérie Copertos 207. Ozanga orgueil. Ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Na biso babiloko, babipwaka, banzongi, banzelele. Congo Makambo. Congo Makambo TV ebiso baréalité. Congo Makambo. Bainformation ya basource, bazozwa bainformation ya basource. En tout cas Congo Makambo mingi alobeya te cococo mboka na yo wumela. Sali na bandeko nyonso bozolanda biso na chaîne YouTube na bino to ba chaîne YouTube na bino oyo tozotravaille nango en partenariat. C'est bel et bien moi, votre humble serviteur, Jerry Compétence 207 ya émission internet e ngai ye mwana mobali oyo abendaka bote te, bote ya deuxième république, humble serviteur na bino apresentelaka bino émission Masolo ya Mikolo. Nayebisaka bino chaque fois, bana mike bakota te mpo bakozwa sekali. Mama Zakari ya internet, bakisa lisusu Chaka Congo ya baartiste comédien. Donc lelo a complicité na Orlan Séduction, nalingi naloba Charmant Lutadila. Ok, Orlan Séduction na Charmant Lutadila, motu moko a complicité na Orlan Séduction asimbi baimage oyo azosalela bino. E toza na cadre oyo Jerry Cometox aye mpo ayambela bino baleader oyo babimi lelo. Nayebisi yo, nayebi te ndeko nazoyamba lelo aza leader, aza président to asengi mise en disponibilité na groupe Lisboy ya président Ladi Esobe, que je salue en passant. Lelo tozo nayambeli bino ye, tosolola na ye. Nayebi te soki eza nini. Ve Masumu aza na problème malgré élection ezosalama kala mingi te, mais oza na problème mpo bagroupe ezobota mayele mayebo na Kongo na biso oyo. Et puis nabosani te, mikolo nayebisaki bino maire dio Jerry Cobetox 207. Et puis na Okapi, Fofolo, mwana bato ya modero lokola nga. Donc mikolo toza na dio vraiment. Et Orlan Séduction, tika nabwaka vie na ngai JP Aloma, mobali ya ntembe, JP Aloma depuis babelgique, napesi yo bambote ebele. Et puis docteur John Maonzo, sala kaka ndenge tosololaki mpo lobali na ngai Jerry Cometox yo kolemba Western Union. Et puis nabosani te kumu ya pape oyo touti kozala ne déjà na Kine, oyo boyokaka motema me rêve depuis Basuisse, José de Londres, Sida Bilele na mama Charlie Malula oyo tobotela biso mwana kitoko, bébé so balalisi ye boye aza na beauté ya ba 100 bébé. Merci beaucoup, mama Charlie Malula. Et puis nabosani te mwasi ya bato ya Yafi Otingoma, mama Madongoma, mwasi oyo abengelaka mobali ne la police te. Na Poto yo likambo moke bobengeli mobali la police. Il faut lisolo ezalaka, soki mabe ezali bobongisa. Et puis nabosani te filo bolakisa mama sociale. Alors Orla Séduction, fongola poto zwa artiste na biso ya cinéma mpo napekisa bino kobenga maboke to théâtre, eza bacrise de mots. Nayembeli bino na cinéma babengaka ye Biberon. Nayebi te pourquoi babengaka ye Biberon e lelo tokoyeba yango. Boni Biberon, santé, calme? Biberon, tokolinga toyeba mwa parcours na yo mwa moke, et puis na bato bazolanda biso bamona mbala moko na Lisboy oyo ya président Ladi Esobe. Mais théâtre na obandi yango mpena pa président Ladi Esobe to obandi osala mpe mwa parcours moko? Nabandi théâtre na l'école, nabisa théâtre liboso na l'école, nakota Lisboy Fondation 2008. Fondation, ben Lisboy Fondation équipe nationale, banso baza na kati, bavelanga de Londres, baoxygène mutu apesa nkomba Biberon artiste aussi. To naka na nkomba Rosili abi non, faut jouer na nkomba scène Biberon. Président mpe azalaka na Afrique du Sud, tia ye ayakokanda na Lisboy masomo ya bomosantu, bamopata basimplice kozonga na Lisboy ya kopela yango nzela moko en 2008, je crois. Ah, j'espère que eza fier makasi ya koloba bandeko oyo bayaya oyo batravaille na bango ki bapesa ye nkombo. Alors Biberon, lelo malamu mingi kondima bandeko oyo travaille na bango eza malamu. Ndenge nga nandimaka na nga, nandima bamatika songo, nandimaka bafrank Stemai e bato mosusu bokotaka na loyenge. Boya na sang wana te mpo biso ba Jerry Cobetox oyo naloba chaque fois naza mwana modero totokani lelo aza patron ya scénario na Congo, ça n'engage que moi. Ata mindele baye lelo basala film moko baoluka modero. Donc nandimaka papa wana lelo même ntina simba micro boye eza ye aponga navanda wana na basefa malgré nazalaki na famille présidentielle. Géri azalaki ne moto ya bawamba Sasu, moto ya baninel Ngeso, moto ya bajos Mamara Okeri. Tala Géri esika wuta. Donc complexe kutu nazalaka nango te. Alors Biberon, lelo tosutuki okomi président to olongwe groupe Lisboy to nini? Te, nga komi président te. Nazalaki na mwa déplacement pendant 2 ans, nazalaki banda Congo. To nazongaki okoza mosala ngela théâtre, nayaki na lakisa oyo nati basa libanda, nasalaki mwa dégag mwa nasalaki na site eza okosilisa yango na double face. Bato balanda double face, bamona nde na joue, nalakisi bana bakisi te po tete nyonso de ezalaka nango toko basaka un plus mo ezalaka na tete po tete moto okoma nano aza te. Biso toyekolaka te, toyekola. Nasalaki na double face na kosilisa yango na tabala bamasa misusu na mpe na trois gag moko bientôt nanga na tournant déjà na makambo ya site na bato nyonso baza pembeni nanga, totravaille na bango. Nga aza président te na mpe na groupe te, ezalaki na obenga nde bamasa na yango. Okapi Fofo nayoka makambo alobi aza président te, tokobenga wani mise en disponibilité, mais kisongisongi mo moke na kotya. Mais tolanda nanu gag moko oyo osali déjà. Bato bolingi bolanda biloko ya Biberon, eza na obetika Congo Makambo TV na YouTube, okotala yango. Malgré babi oza master, bajogo nyonso bareva, bato nyonso barevaka, baartiste barevaka na Congo, bakutana na bango, ozalaka na bango, bayebunga Saule. Capitaine nanga mona bosi nangi te, mpe azalaka capitaine yaya bamwasa nanga kosi ebunga mo capitaine Patou Ebunga Saule, papa na ki artiste motema mare kandi. Bango bapesi yo motu makasi olongwa Lisboy. Ebele bave nanga Junior Kabananga, bazali badaniel Pelepele, na oloba nini? Mona kote na biso. Ave nanga pale Daniel Pelepele, azalaka na ave nanga Héritier Mazwa, so king tozalaka na bango na kati ya Congo. Ave nanga bachancel Mbemba 2002, bafilme mobele wana yanga ya kati. Bave mpe basoutenir apesanga 100 atinaki libanda Congo, tokotiaki so bafacebook, bawhatsapp, petit travail ndenge calme ve nde na bose nde bango mpe babose, balinga mpe na babose na théâtre. Merci beaucoup ndenge bango bazobose. Yves Magola mpe toyoki Kabu na Kabu, vraiment esali plaisir. Yves Magola atalaka yo. Toki tolanda na gag oyo okosilisa yango, tolanda mwa extrait moke po esala plaisir na bato nyonso boolanda biso. Orla Séduction, toke na image. Yeah. Oh. Travail kaka plein. Donc, on dégagé des séries de pompes kaka. Misiki ya. Wana olendaka facile dans ayo Michel. Panzi banyama wana. Ah, lisolo kuta alobi kolenga koyoka yango te. Tanga soki lo moko wana. Nyonso yo okanisaka nde soki naza maître mo boye ya vilain lo mabe. Nga maître mo avec beauté. Ya solo a raison. Parce ye na babuki kaka mwa mo bacoach. Ya na détail ka mwa moke bakombana te. Nga so likambo ya bango. Ah! Nga mpo baboya makambo lelo mpo nayebi ke mikolo nyonso bamasa ngai nyonso na poto, bamasa ya biso bakenda bapoto. Opa HKK bamba bajoko mifa joko baduma bafia biso die duma bana poto. Babi ya totika babiloko wana todosi na se ota na se. Bakuna bayosa su te. Soki tosali kaka tembe kaka tembe tosikomoka diaboka bayokotaka miso to epanza. Nga nanga guerre Fabregas. Masi yanga yemba pa Fabregas, bébé Buchu. Abengisi nga na rêve. Mais ya nzeli no kino transport. Mais yango ba kale biso ya ya. Toko benga jire ya mosi lokoti. Nga pe na lubunda toko. Mo ngi panza. Nga na lubunda chaque jour, na lubunda chaque jour. Ya nga c'est player para. Mo bikombo ekoti rando. Ah. Yo kutu ezango mama oyo fo fe pere likambo nini. Merci beaucoup, j'espère que nayebisaki bino toza na cadre moko ya kitoko chez les pasteurs. Oyo cadre oyo eza kitoko makasi, bana poto tu bosi boyeba na bino yango. Yango eza nango kutu likambo ya kolobela te. Tozosalela bino émission, toyambi artiste ya cinéma Biberon. Et Biberon, touti kolanda gag wana, okosilisa yango. Lelo yo mpo ozoboyaki président. Mais yo wana osali bafilme. Donc oza noka indépendant, ozala no na groupe te, oza na groupe d'accompagnement, mpo groupe d'accompagnement mpe na théâtre ekoma nango. Soki nazala groupe na combien wana nakondima, mais kozala président ya pasi nde baprésident azofalama ya koma baleader, bongo bagroupe na baprésident saya nzaka te. Kozala leader ya pasi, ya kobasa elo mo likolo ya motu na charge. Nga na mwa moke nakoka charge wana te. Bango baza bamasa ndeti nga, aza bagroupe napesa bango bafélicitation, bambote ya trop nde namona bamasa nanga bavenaka bakader, bapomba nde basala groupe ya esprit, bakwikwi eza esprit. Nga mpe na liso meme jeune moko bosi asali eloko nini na sepela yango, na courage yango fort. Naza moto ya liboso esu na télécharge biloko nyonso na net ya bayaya nyonso bango na télécharge yango. Omoi mpe yanga baya nyonso batelecharge yango na facilement, po aluni to azalaka honnête na bato, aka simple na bato. Sikoyo nga songisongi moko ezoyelanga kala mingi te, mponga na sensible na songisongi. Eloko nini elongoli yo Lisboy? Bakal to nini? Soki olonga Lisboy, olonga Lisboy banda 2013, eumeli so 2 ans, so 3 ans na sali ya Sikoyo eloko nini elongwisa yo? Te, eza mamu na ngai na chief na nga Sambwa. Ah, so makambo olingi oloba, mais naso olingi obombela biso. Sambwa te, chief Sambwa apesa nga suspension déterminée, to suspension nde esili, nga nde sikoyo naye libanda mboka, ezwanga mpe mwa temps libanda. Ah, mais yasa longwa na ezonga no Lisboy. Te, so moto alonga azonga ya susu te, fosala chemin. Te, nalobi Samba longwa na ye, ye moto apesa ko suspension, seke suspension ekwaya na mai, ezozonga no Lisboy. Te, so moto so mwana azwi ndako afutela, banda na studio, amati chambre salon, amati chambre cuisine, tiako mwa. Donc suspension epesi yo mama olongwa no bandosano. Nyonso réalité nyonso oyo tomona mokili. Mais nga sikoyo na songisongi na nga, bauti oyebisa basouffle nga eloko moko na bakisongisongi na biso, babi yo mosala kokaba baactrice ya groupe nini, Lisboy Fondation, mpa bajoueur iparaître. Non, ya mama lokuta, ngai yebi te so joueur nini oyoka bala moto ya tete oyo nga asolaka nini. Bajoueur kobala moto ya tete oyo nga nasolaka nini nde bavena ba Junior Kabananga, baibonga Saoli, ba Yves Magola Bobo, bavelanga Bobo, baidingo ye momo, bahéritier Lovumu, bafina mobe. Nayebi te so nalinga na entourage na ngai entre motu moko ya tete, nayebi te. Po nga na tosala mosala, eza toza na bango associé. Biyo kabi bamomi trop ya Lisboy epa bajogo. Mwa lokuta, jamais esalama bongo te. Etika mpo basalama te, nga na basala mosala, ngai mpe basala mosala. Toza na eloko ezokutisa biso, eza un susu ye aza mposa, nga mpe nabwaki, nga mpe naposa nazo un mo eloko mwa moke po ane po eyedenga. Jamais nakokaki napesa ye po apesa nga, jamais. Ekomi ni donne donne. Ah, yango mwa lokuta, bato nde bakanisa bongo, ezala bongo te na vie. Merci beaucoup, j'espère que sali cash cacharel Maboko Bank. Na bengo Maboko Bank, mais non sentir yo te. Western côté na bino ya musika. Mais côté na biso ya musika te, aka na ango ango. Kotsanga esanga bien. Mabela nga nde mbanga Zakaria internet et puis Fanny Tumbuka l'intouchable, moi si artiste. Et puis artiste wa ndeba bwaki na mwasi ni Broly Toussaint. Bosko bino bosiliki point. Eza problème te. E nabosani te mama sociale Filo bolakisa aya na nga pinza, bazobenga nga trop matero durable, moto ya bato ya Fally Ipupa azobenga nga trop, naza direct émission. Alors Bibero, yebisa biso sikoyo, ve Masumu azolongwa, ah, yo komi oza no indépendant, ozotravaille mpe en collaboration na bandeko. Lelo film wana bauti kozwa osi gag wana bauti kozwa osilisa yango, oza lisusu na eloko mosusu lisusu kosala après wana? Basali ya degag eza okosilisa yango na double face, double face nyonso mpona bakisa na tie bamayele ngo na kati na jeu deux fois na jeu, mais mwana mobali na mwana mwasi, nayebi te bavele yango bagenre ba pd, mais pd wana bayako taka basika bosiko. Seke yo komo chrétien, bavio bajouer ba pd. Te, oyo bavele yango na richesse na moto eza ekola vela richesse nako chrétien jamais toza na kiti ezalaki une fois. Siko pd oyo oyebi na kini kaka oyo ajouaka pd ye kaka la richesse. Te, baza ebele, velanga bufa jouaka pd, namonaki na tala bavelanga mosusu bazwa top, bazwa ebele. Mikolo mpe nana Mastor Nada abimi. Ata mpe papi kadi aba jeu pd pièce te mona. Mastor otanga komona te, Mastor Nada abimi mpe. Ah, oh, eza problème te, soki nyonso te eloko sa bien, nga na ndimaka moko tozaka topesana, tobenga nga na kobenga nyonso bajue mpo na nga eza fiti, nabenga eza fiti, tosala po tete ekendeka liboso. Eza te oya te, tete kala, eza tete kala nde bango balongwa te. Lo tete koma fait ya la bengi oyo joue, la bengi pomba ya de jouer, c'est bon ici, la bengi de de jouer, eza biso nyonso tosala mpona théâtre. Olobi gaga mibale, komona nini? Eza double face. Voilà, tokende kolanda double face, ekosala plaisir na bato nyonso to bozolanda biso. E nga Géri, ye moto ya bato Gael Zatonga, Gérard Zela na Sandra Bosiomo, tala kaka esala bien, taka yo manager ya Pomba, ekosala bien. Et puis nabosani te, ah, ngai matika songo nabwaki ya mpona ngo mobwaka bato na nga kini neti bakokapi fofolo nango, mobwaka bango bato ya kine mpo bato ya poto baosolola bien te. Ve na nga Delpiro Matuba MP3, donc yo mokonzi elamba, donc oza danger, oleki bango. Tio moluba cher Francis Tioyo, tala kaka yo moto ya poto ayaka aye kini maluki moto ya kini ntina ndako na ye, boza ebele vraiment te mpona kosala makambo wana. Et puis papa Junior Lampe oyo towana na kini, tala moto ya poto atuni nga aveni na bino ezalaka nini, abimeli nga na veni na nga, esali bien. Ke bakoma koluka luka na baflate osala bien te. Toke kolanda double face po esala plaisir. Or la séduction, tiela biso double face mo extrait tozonga. Sakana na bashera pembe shero. Lelo dega. Lelo dega. Boss de boss. Comme si maman c'est meso bopela bien. Parce que c'est la rayo. Boss de boss. Boss, panique te, panique te, panique te. Nini, nata pene nga koma basala. Merci beaucoup Orlan Séduction, j'espère que ça a plaisir na gag wana boti kolanda double face oyo epai ya boyi na benge président alobi na benge na bengo nani siko boyaki président boye te ki président eza ngambu te nga ezalaka na deux personnes mona yebisa bango bokoma ba président batiela nga te kwikwi na pomba lelo bakomi ba leader bakomi ba président mais basimbi mpe zambala pape te yo mpo kosigne na yo mpe wana bajogo na yo bapelepele banani bebunga bayali nasala groupe nasala groupe kosala groupe ezanga eloko eteke nasala na banga non naza makanisi onga na raisonne esi bato abula groupe nga abula groupe nga bule oyo na raisonne liboso nabi te namona me nanga ici nasala bafilme ape président te mwana ici ya solo soki apesa bakozala mpe baide na ye. Merci beaucoup, j'espère que esali ve na ngai JP Aloma mobali ya ntembe ve alobi petit Géri nazwi makambo na yo na maboko mpo 5 étoiles JP Aloma 5 étoiles mpo bato na soloka baleki ebele ebele bakosaki ngai na bamatanga bakima bakangi ba réseaux sociaux bakanisi lokola de kolala kaka na morgue ngai ekundami nango mpe ngai Géri comme texte meme sifa napesi yo bambote ebele malgre ozosolola te nayebi te western na Canada ezalaka te obengi na ozosolola te. Alors lelo bazokritike bino baartiste ba comédien ya mibali mingi bokomi bahomosexuel nano oyoki eloko wana te bokomi trop bakipede omona artiste comédien moko théâtre moke mais aza deya na vitesse akendaka ba Dubai aza na balar yo nano eloko wana vraiment. Et puis babogare kaka lokola bino nde biso babote ba deuxième république oyo esimba te neti yo kosimba mpena nde obandi deya kojouer même soki pede moko eza na kati. Non, nga même mpo nalinga te mamona te mpe nakotika yango te. Non, mais na jour na tete. Ya basi ba présenter au mbongo. Ah, na mbongo toyotala vie, toyotala lobi. Mbongo eza suka te. Bongo nakufa pauvre. Est-ce que osambelaka mpe oza mpe chrétien? Oui, nasambelaka chrétien. Pasteur nga pasteur Richard Ngoki alanda nga. Ye azanga kotala nga te. À part pasteur mais ozala na motu moko te okendaka o nde nabwaka eloko na Kongo makambo po esala makambo kepa moto moko atyango loboko te. Mais Nzambe aleki nyonso. Nzambe afe aleki nyonso. Okoki kokamisa nde otanga makambo komba Nzambe. Mais Nzambe moto apesaka nyonso. Nga nayebi bino bato ya maboke bato ya gwa ya dega mpo nazalaka na bino. Ah, jamais. Nzambe moto apesaka ba idée mpo ekoma seigneur ese makanisa Nzambe moto ekoti. Mpo lelo lelo ekomi système ya bana mibali bapiki vwendende bana basi te lesbienne kutu te mama sokola ngai. Ah. Ah. Et puis ba mibali sobo komi na eloko moko stratégie moko otie likasa na lolemo obengi systématique ya poto mère tindelanga mwa 1000 wana bato nzoka nde envoûté atindeli yo 1000. Mais so mwasi de asepeli nde ya boye nga mpe ndenge abiti soki mwasi asepeli nga na mpe mwa bien na mpe mwa bien so mwasi asepeli nga mabe te ya te na bi teke basepeli nga na biso mwasi asepeli nga eza mabe na mpe mwa bien na mpe kitoko nga ta mpe mwa bien na mpe mabe te so mwasi alingi mais te biso fo mwasi talinga ni mobali nde mfo alinga mwasi. Biso elinga asepeli nga na yo te sikoyo lelo ndenge osala makambo exemple président la DSE bazwi numéro na ye numéro na yo abengi abizonga osali te azali na numéro kasi soki abengi abizonga kozonga na kozwi mpe nazonga Lisbonne zonga Lisbonne andimi te ekozala bongo mpe nazonga Lisbonne naza ba chemin na nazonga Lisbonne soki bamona sikoyo nani aa na nsima no ti ozoboya appel ya président Ladi oboya yango nani aa na nsima no kaka bajogo. Te koboya yango te, po soki ba jogo te, bato baza soutenir ngai ebele nde nakenda Brazza ba mama nanga Claudia Sassou. Kenda ba mère Claudia Sassou, nakuti na ve nanga président Remy Ayus, président Léopard Dolisie. Wana mona ba tishiki ntela kati ya Dolisie. Namona ba Eric Bokanga, namona international Efika. Pe aza Congolais Brazza mais alelanga fort. Namona mama Karaba Diamant ezalaka na mère Claudia Sassou. Namona ba mona yango éduquer le le quartier d'accord. C'est soki ba jouer ba soutenir nga, c'est bato nyonso basoutenir nga deya yo mpo osoutenir nga te yo mpo osoutenir mais koleka bajoko te te mais eza moto moto asoutenir na oyo aza nango facilement yo osoutenir nga na internet na émission nde eleki eza ya soutien ebakisi un plus na art na nga est ce que joko akosoutenir nga esu na moi quelque chose bave pa mikili kuna bazali didi mokuluku bazali ozo na nga bacristel obanza la reine de la paris baza na nanga niola madinga bazali mpe basoutenir nga mpe na émission bazali na mpe baleza bola mpe bazosoutenir parti ya france baleza bola baza ebele soki otanga batembe johnson baniclet ndona bayansimini siana baardi diangangu baza ebele basaintisa mayema parti ya state bato baza ebele balema shikito mabida parti ya maroc bajoueur baza ebele basoutenir eza kaka moto moto aza idée na ye na rêve na rêve akasala na vie nyonso eza tobenga yango eza pont nayaki na tete na lisi mpe mpona kati ya mpona koma na ngambo wana soki na beloko na kosala. Merci beaucoup, j'espère que Orlan Séduction tokomi na koshite na émission na biso po makambo malamu ewumelaka te. Eh, nangi napesa mbote nayoki ndeko alobi mama Maroc Rict Fabilo. Solola bien na Jericho ami Fabilo, ye moko benga ngo yebi kombo benga nga. Osolola bien, osala bien. Maroc wana mobimba. Donc eh, nakanga déjà boyebi nakanga mpo na bino mpo na bino bosala mpe promotion na ngai kuna rit pabilo bosala promotion na ngai Charlotte Mavinga nayoki oza maladi vraiment mama. Eh, yebisa tonino mozino vraiment okobika kaka ekosala bien eh, bato ebele boza na Suisse wana kumu ya pape ya mereve mpe na Suisse eh, un mot na yo na bato bazolanda yo peut-être basoutien peut-être mwa baappel na bango mpe kosala yo bien opesi numéro de téléphone na yo et puis na maloba na yo ya suka po tokambola te mpo na émission. Napesi numéro na ngai eza plus 241 Willy Moucheni ve na biso eza plus 243 81 77 25 504 na bandi lango plus 243 81 77 25 504 mwasi obengi ozwanga mo facilement biberon Rossi soki oti na Facebook Rossi biberon na bima na ngai aza na tous les réseaux sociaux nasalela yango mais napesi mboto yango basoutenir nga parti ya poto ve na ngai Christelle Obanza la grande sœur, Niclette Nona, Didier Mukulu pour mwana poto ya kala, ba Djogo nyonso ya Angola, ba ba Daniel Pelepele, ba Yves Magola, ba Docteur Lamy, ba Eric Bokanga, ba Bobo Desho. Na bosa TV na nga René Makonde l'honorable de tous les Djogo, veo esenga kosola na nga ti sikoyo, napesi mbote na Bobo Desho, napesi mbote na Yasmine Siana, famille Mayemba mobimba, Don Mayemba, Chance Mayemba, Rit Mayemba, Prince Mayemba, nabosani te masa na ngai international Jos Lomanisa, bosani te Dido Bafola, coach Florent Ibenge, coach Asvec, mpesi moto place azali, mon général Amis Tango Fort, mon colonel Kisekedi, pourquoi pas nabotani Marlène Lusungu, ye tozalaka nde na problème te mama na ngai international me natanga kombo te po abuba atanga kombo mobali publicité epesi mbote na tous les joueurs Jérémy Basilwa ya bord na bino yango bosoutenir à 100% botélécharge yango nde trop po avio kota mwa mingi na basite na WhatsApp epesi bango bambote soki nanga mpo maloba mingi eza te. Merci beaucoup, j'espère que eloko ya malamu ewumelaka te. Orna Séduction, j'espère tokomi na suka soki tokoki kotelema. Napesi mbote na masa na nga Ado Eyenga Confort. Osanti deya kombo ya mwana mongala mobali ya Saint-Tiche Mavinga 500 mega. Yoka mwana mwasi kombo 500 giga plutôt. Donc Ado Eyenga ndeko na nga Eyenga. Aye kutu donc molandi émission makasi. Masanga Glody Galliano po atala. Danger. Mwana poto ya sika. Glody Galliano mwana poto ya sika na peso ba mbote ebele et nabosani te président na nga Apoli Koi Firenze na peso ba mbote ebele de la part ya ya groupe na yo mobimba. Masa na ngai ya kati aye buba kutika déjà millionnaire ya zala na ngai na kati. Masa na ngai. Merci beaucoup. Alors tokutana na la prochaine émission koya pona yebisa bino nayebi kofuye mwana mobali oyo. J'espère que tosololi na ye ayebisi bino oyo akokaki kozala nango aya koyebisa bino et puis bo continuer kotala ba films na ye na Congo Makambo TV et puis ndenge moko na émission oyo bo s'abonner na Congo Makambo TV bo s'abonner et puis Africa Telema TV ya Boss Ngala 9 Lumière mwana ya Mfumu Kimbangu. Donc esali bien okapi fofolo yo zala zala kaka po Orlan Séduction asali mosala kitoko. Bye bye, on se retrouve na numéro oya soki Nzambe alingi tokokutana. Allez, ciao. Bana Kin, bana Poto, Serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya Jino Basoso Pembe. Ola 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 ola. Osiliki? Likambo ya sika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga, makambo na nga, makambo ya baninga misusu ya ba artiste. Congo Makambo TV. Eh, Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo ya bien. Ya ba musiciens Congo Makambo. Si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV. Bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre, musique, football. En tout cas Congo Makambo TV. Wumela. Congo Makambo. Ya Jerry Copertos 207. Ozanga orgueil. Ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Na biso babiloko babipwaka banzongi banzelele. Congo Makambo. Congo Makambo TV e biso ba réalité. Congo Makambo. Ba information ba source. Bazozo ba information ba source. En tout cas Congo Makambo. Ninga olobeya te. Chochocho. Mboka na yo. Wumela.